Mbote mingi na bino bandeko ba bolingo en tout cas bolimbisi na ba o ba na déjà kolanda parce que kati soki okota na video oyo eza première partie te ezali deuxième partie ya oyo ezali liboso na ko souhaiter otala wana liboso peut-être toko continuer makambo tozoloba awa ata mosusu toko continuer yango lobby parce que kati nalingaka vene kata boye te tout d'un coup nayebi te soki nini esalamaki tout d'un coup signal ekati kaka yango moko na comprendre te donc tozalaki na kati ya diffusion awa toza en direct na Facebook. Alors lobi lokola eza samedi je crois bien na makambo mosusu oyo tokoki kosisa awa te tokosala yango lobi na verifie na son awa soki son mpe ezali ke soki mpe eza mpe kodiffuse kuna na Facebook nayebi mpe te. Tout d'un coup ekataki awa tozalaki na kati ya makambo nyonso stoppe ezoboya kofonctionne kokamwa normalement c'est stoppé awa ezoboya kofonctionne. Oh. Bon, nakanisi ezali déjà signal ezali parce que awa na cellulaire ezolinga obima te mais namoni peut-être signal ezali. Bon, nde tonda koloba déconcentration mbala moko. Donc na enchaînement ezana okende. Tout d'un coup namoni kaka pouf ekati. Presque makambo ekati dans le vide. Tobandaki kolandela makambo ya nde na bible kolimbisa bozomona éclairage na bible biloko eza mwa mingi awa. Donc peut-être yango wana baordinateur eza connecté ata mosusu na bougaki likolo ebendeli omo mwana ayeba eza te naza na mwa babiloko ebele awa donc na kamera eza kutu liboso na yango na katikati ya micro awa na milier awa nalongoli ordinateur wana natya na milier awa ordinateur na osalela so botala awa bomona ordinateur na osala yango ntango de ya kokata kutu awa yango oyo awa Ah. Moni bomona yango wana bozomona wana. Alors moyen natya balumière nyonso ndenge yango bomona nazomona lokola flou boye donc parce que natye banini nyonso falaki natya te. Alors je crois na bougaki mwa likolo esali ndenge esali wana. Alors sikoyo soki mpe nalongoli micro oyo yango moto yaka bien eza sensible sikoyo soki natye micro oyo ya kolata oyo micro oyo. Alors sikoyo ekosala na débrancher basinga ya micro oyo awa mais nandimi te ke son ekobima bien kuna. nakotiela bino article 22
totala article 22 wana. Article 22. Epekisami makasi na mondimi kimbangiste kokende na salle de fête. Likambo oyo bandeko mingi bazali kotuna tolobaka boye. Nzambe soki alobi likambo ye moko ayebi pamba te posa na ye ezali abikisa milimo na biso. Tokoki kotuna te pourquoi, tokoki koluka te koma mondini akoki kotambola ndenge wana te. Soki papa alobi likambo biso toloba ingeta pamba te ba raison ezali epele. Papa amonaka me biso tomonaka te. Soki apekisi ete bakimbangiste tokota lisusu na basale de fete te, to comprendre ke papa amoni pasi ezali kuna. Toza koya mbangwa wana nkamba papa ngai mokongo, ngai makolo, ngai lipumu, ngai pasi boye, ngai mosale ekufi, ngai tobalani toza kobota te, ngai likambo boye. Akoki kojustifie te ayebisa biso ke soki napekisi boye mpona boye toluka ndenge wana te. Toloba kaka ingeta papa. Mobeko ata ezali makasi. Papa fumalongo jangenda kunti malobaki bana na ngai na yebi ke ezali pasi me tosala makasi po tomesana na mobeko. Basirkulaire wana toza na yango. Totika kodiskite, totika koloba ebongo biso tokosala nini, ebongo biso kuna nzambe batunaka ye badiskussion te, bapesaka ye demande d'explication te. Totosa kaka ndenge papa alobi 1.1 trait. Nakanisi toyoki mutu apeka lisusu bapapa te kotuna papa biso awa. Ezali ndenge wana te, to respecte na ndenge Lingomba alobi. Ok. Sikoyo, parce que biso zaka na système ndena lo bana bino, système ya investigation. Système ya ba détective ko sala enquête. Tango mutu asalaka enquête na mutema na ye alongoli ke mutu wana omoni ne ba mindele bazalaka. Toloba mindele ya posote ba pays développé ne bala. Soki likambo esalami ayebi ke ba circonstances ezalaka. Ako pesa bénéfice ya doute. Ako chate ke muto lokola na ye kokuta yawa atelemi pembeni ya muto ya kufi donc ye mutabomiye. Biso tozalaka bongo. Mais bato oyo baza na bamboka développé bazalaka mingi ndenge wana te. Bayebi ke peut-être azalaki wana tamusa baneko ele mutu wana tamusa boye donc akotyana ndenge wana. Eloko ekokomisa ye na point a sala conclusion ke mutu wana mutu asali ndenge wana ezali par rapport na ba enquête to na ba makambo oyo aza komona eza kosalama nde akoya ko déterminer ke likambo oyo esalamaki boye na boye. Yango balobaka mutu oyo azali ayebi mutu oyo ayebi ko communiquer, mutu oyo aza vraiment ayebi ko communiquer na batu, mutu wana pe ayokaka. Parce que moko parmi ba capacité ya communication eza pe koyoka. Soko zo yoka te okoyeba te mutu wana makambo nazo yo kansaka koyoka ezaka yoka zolobo yoka pe mutu wana oyoki ye okoyeba esikali likambo ezokende. Pourquoi nazokende boye mingi ala tozawa te makele papa te mtatindi papa te kutakani bambuta bato nyonso baza makele. Mais ndenge makambo aboye bimaka omona mutu mosusu atalaki ayokaki na tiango intégralité ya lukutakano na YouTube wana bato mosusu azali atalaki na yango asisi pe sinango aye kozwa hamburger na ye pa ale na ye alambi soki fufu soki loso eloko nini akolia asali pe baactivité na ye normal. Mais ntango tiomaka kosala neti nasali lelo boye po ekopanike ye akomona ngo lokola eza ya sika mpo na nini? Parce que toke na détail na talisi yo pai mususu oyo yo oza ko négliger. Bozo yo kawana ozo baka papa
papa te mutu alobi, papa te mutu asali, papa bouti koyoka mobeko wana ya lobi ala abito tosa papa mutu alobi eza article 22 tu yoba lobi lukutakano papa te mais ye moko katembo abaluki lisusu debo kanga makambo très bien parce que lero tozoluka nani azoloba nini nani asali nini masuba komona joma kazoleka azoloba makambo yo pono babongo te makamona bambuta balobi boy awa ye moko alobi papa toto sapa takozonga ngo susu po ezala ngai te nalingi bino moyoka oyo ezali article mobimba oyo azodevelope na bandi na kobanda article 1 ti ekomi na 22 donc oyo article 22 na bandela ngo susu parce que omoni ezalaka mingi moto ayokaka mingi likambo bazorepetele ye mingi okoyoka ebele mais moko ya pamba ozokoka kocomprendre nango toyebi yango te soki ozolakisa nini tobanda nano article 22 tolanda malamu eza très important to comprendre nini makambo oyo ezoleka article 22 elobi nini article 22 epekisami makasi na mondimi kimbangiste kokende na salle de fete likambo oyo bandeko mingi bazali kotuna tolobaka boye nzambe soki alobi likambo ye moko ayebi pamba te posa na ye ezali abikisa milimo na biso tokoki kotuna te pourkui tokoki koluka te koma mondimi akoki kotambola ndenge wana te soki papa alobi likambo biso toloba ingeta pamba te baraison ezali ebele papa amonaka me biso tomonaka te soki apekisi ete bakimbangise tokɔta lisusu na basale de fete te tocomprendre ke papa amoni pasi ezali kuna toza koya mbangu awa na nkamba papa ngai mokongo ngai makolo ngai lipumu ngai pasi boye ngai mosala ekufi ngai tobalani toza kobota te ngai likambo boye akoki kojustifie te ayebisa biso ke soki napekisi boye mpona boye toluka ndenge wana te toloba kaka yingeta papa mobeko ata ezali makasi papa fumalongo jangenda kuntima alobaki bana na ngai nayebi ke ezali pasi me tosala makasi po tomesana na mobeko basirkulere wana toza na yango totika kodiskite totika koloba ebongo biso tokosala nini ebongo biso kuna nzambe batunaka ye badiskussion te bapesaka ye demande d'explication te totosa kaka ndenge papa alobi 1.1 trait nakanisi toyoki moto abenga lisusu bapapa te kotuna papa biso awa ezali ndenge wana te to respecte na ndenge nakanisi toyoki eza mpe bien mpo azoloba ngo na lingala totosa kaka ndenge papa alobi papa atindi papa alobi sikoyo nayebi te soki na place wana afundi papa donc peut-être ndenge ezalelaki préparé ifalaka aloba kombo te mabimisi papa alobi papa atindi papa asali kuna so alobi ke biso tomonaka te ye amonaka donc tango bozobaka papa lukutakanu papa ebi yango te bambutaka tembo article 22 bokanga malamu article 22 elobi nini papa alobi papa atindi papa asali papa azongisi biso tomonaka te parce que moni baignorant balaka mingi lero oyo sikoyo makambo na oloba na bino eza sérieux na ndenge nini oyo eza peuple mobimba aza kokende kochange ndenge ya kotalama sikoyo na bandi komona ndenge ni papa ntango alobaki ke tokoliana parce que nalai mokolo papa alobako na centre leke naka kotala video ekala naka komona ngo toalia moto kuta kondima akufa na ye na nzala nzoka nde bato bakokomaka motema makasi malembe lelo na bato mingi boza na poto awa biso nyonso toza na poto awa osala 30 ans okutanaka na bafamille na yo te me yebisaka moko ya bafamille na yo meme mama oyo aboti yo loba mama ngai nazongi na ngai nazonga na ngai mama na bino amonaka te amonaka yo te baya na yo bandeko na yo bandeko so amonaka te balobi kaka na mis nazozanga bino pena nayebi ke na kokoma kuna
ochanga na bondola ata na salo problème ezate mais nga nazo zonga na ngai poto kuta na po nazo zanga bino mingi oyoka bako tombokila yo misusu bakoloba mais yo likambo yango nani alokeli nga mwana po bazana tina na yo te o bazana ngo besoin za na poche po batu bakomi différent po mutu mususu akoloba mama yaka na yo toki okuni kuna za pasi yaka na yo ozande kona biso to bo to mona ka pasi na biso ezande wana normalement mais lokola batalaka mingi poche na yo bala tina na te eza pasi mais réalité yango wana benga kaka loba mama bonga na mona azonga na ngai tala ba mbula nyonso wana yo mona na ye te wana bazama mama muke oya koloba ki mwana soko moni kule zo ya te mama yaka na yo zoma mama yaka na pe soko landi pe oya ko mona ki ta musu famille wana bazala bango pe bien kuna pe makambo eza nango bien mais oyo ke o nini tout parce que pasi e komisaka mutu mutema makasi eloyo makambo ezo sala moyo baza ko changer batu ndenge ya komona makambo baza ko changer peuple mbane na koloba bato yo mona ka ba koma ba terroriste wana bakoma kango butu moko te ezali formation toki lelo yo ozomona ke makambo wana ezo ko intéressé to yebake ozala bandeko baza kuna ekozonga soki yo ozana 3 ozana na 26 ozana 3 ozomona ka makambo yo ngai ezo intéressé ngate ngai ezo ngate okoya kopesa nga raison okoloba joma penda tiko na soni wana soko so bimaki public okoyeba susi te kosala nini ozomona mingi lingomba eza pena lokola vi na bango église eza vi na bango mais kanisa ke ndeko na yo moko okondima te nani alingaka yo nani alingaka yo te ebele bozala na badirigant bachoral bambuta baselo bamisusu bazana bozala baparoisse moko banviaka poste na wana yo yebaka te banviaka poste na sikoyo fo pa bo bayoki yo wana okendaki matanga moko boye yo kwanza misusu toala biso na poto bakoyeba na bango te ntango mosusu mpe ye pa azalaki me na mosika afilme yo ozomona biloko ya teknologie afilme yo na mosika afilme yo afilme kaka tek obi apesi mwana kanganga foto omongani biloko akanga biso foto yale atie koto yo ozomona neti azokanga yo me bazokanga ye me bakokanga nde yo pa okoti na whatsapp sikoyo akoti na Facebook anonyme atindeli yango mutu botala ye pa azalaki me akoyoka botala ye penza mobimba bato pena bazobungisa papa simo kimba okiangani balingi kotosa mibeko ya lingomba ta apres kotie esusu responsable ntango ekoyabo pale mibeko ekwei olongwe pasteur olongwe soki nani olongwe dirigeant olongwe oke libanda lingomba ena lere wana bokoyoka ndenge esalaka pasi alere wana bokoyoka ndenge esalaka pasi ebele pe peut-être bozala bandeko ndeko na bino mama na biso ako mokolo mama na biso ako mokolo makambo botika toloba ngo te botika ako mokolo totika ngo kaka mais ozoyeba te ntango ozosala ndenge wana échanger eloko te eza lokola ozobela ozwi traitement te échanger eloko te yo obombi parce que yo ozomona neti soni soko olobi neti mutu aza nde nazwa exemple awa oza na maladi eza na bapartie privé na yo mais ozoyoka soni kokende pa docteur okende pa docteur mpe sikoyo yo kote ezosala pasi eza na se awa na bapartie privé na yo eza na se kuna sikoyo ntango oke pa docteur abe problème nini tobia nazoka nzoto bien te tout ça boye zobia ntango nazotambola nangoka bacrampe nazoyoka soki ndenge nini sikoyo yebisa ye kaka ke awawa bibo moko ebimi na esika oyo esali bina songe soki ndenge nini tout ça sikoyo ye azotala bakoto oyo azotya bakoto oyo tout ça ozomona mbala mosusu soko alinga akita neti bakoto boya se ale yo osimili bokona tata sikoyo soko azalaki mwana moke yo mama ozomaka mwana neti empoli ozomona yo mwana oyo empoli oyo ozomona sikoyo soki okangi motema obi atika na lobaka bo sikoyo naa na bibon nde eza kote ya kwisa awa sikoyo wana mwana mama kitsa jip mwa badokter akangi mpo kitsa tombola robe wana sota mama papa yo kobanga nga mama na yo te nga mama na yo kobanga nga mama na yo te
nga pena na tombola robe na misu ya yo mwana ngai ozomona te ke ozomona ngote yo mwana nga pena mwana ngai pena ozomona donc ozoka soni na likambo ya aza nango ya pasi yo aza nango yazo kanisa onire soki neti bazipiki finika esala nini soki eumeli mingi ekobonga yango moko non ndenge moko makambo oyo tozolobela lelo yawo soki yo finiki esala nini kuna mashine ezotourne neti maladi wana microbe ezobakisama bato wana kanisa bapesi bango mobeko ni zeya totala article moko wa susu biso bato investigation tokomaka article moko so ezali awa article yango babini article 18 to bana article 18 article 18 oyo akoneglige pe akoboya kosalela makambo maye akolongwa na mosala pe akotika ebonga na baoyo bazali kolanda maye lingomba azali koloba. ozoka article 18 wana parce que kati ndenge na tsheleelaki yango ozomona bon na totanga susu awa article totala susu article 10 article 10 article 10 esengani na batambwisi baévangéliste bainspecteur bachef de division bachef ya badépartement bachef ya bamouvement association service mpe bakorale nyonso batangaka mibeko ya 1961 2002 2016 2018 na bareunion na baeglize mpe na bisika nyonso oyo bazali kosangana baresponsable ecclésiastique baresponsable ya bamouvement tozwa mikanda oyo tobanda kotanga yango na bareunion mpona kolendisa mondimi nyonso ayeba ndenge nini lingomba na biso ezali kotambola. ozoka soki otali article ya mosusu ndenge balobi ke oyo akoboya kotanga na baparoise oyo akoboya kotanga yango mutu wana bakolongola ye mpe bakobengana ye azongeli mbanda lingomba balongoli na poste balongoli na poste totala article 6 article 6 tata to mama to mutu nyonso oyo azali na mwasi to mobali to bana na lingomba ya 26 égale 1 akoki kozala lisusu na grade to fonction na lingomba kibangisi te mpo na koevite batrahison. batata na bamama mibeko ndenge papa Mfumwambanza alobaki ete ekoya lisusu makasi mpo na kobatela lingomba bitumba eumeli 16 ans. mpo na nini bitumba ezali koumela? Tata
asambelaka epai na biso azali mokonzi monene, azali longi selo pasteur, parfois représentant na baniveau mosusu ndenge boyebi hiérarchie ya lingomba na biso. Me mama akenda na 26 ntango bazali kolala esika moko baswanaka te babundaka te, mama azali koyebisa ye makambo ya 26 égale 1. papa mpe akobomba te alobi tokendaki na nkamba tala makambo kuna bazali koloba boye. mai oyo papa azali kozwa awa aza mpe kopesa mwasi na ye, aza komema mosusu na 26. nani akoya koyebisa biso? bango awa bayaka kotoka mai te, batindaka nde bato. alors confusion wana lingomba ntango atali amoni ke non tozali trahi. bato wana soki ozalaki na grade to fonction nini okolongwa, okotikala na yo mondimi ya kimbangiste ya nkamba, me okozala lisusu na mosala te, otikala ndenge wana kino okoregle basituation na yo, soit te ya mwasi na yo soki bokobongisa ndenge nini. me koloba ke ozala na 3 égale 1 oza kosala, me mwasi na yo azalaka na 26, okozala lisusu na mosala epai na biso te. il faut olongwa. Vous comprenez? Donc, batie mobeko basali ba système ya koappuyer yango mpona kointimide bango ke soki osali yango te oza na problème. Parce que mingi nga eloko ezoko ba mosusu tshanga neti méchant eza nini, parce que bato mosusu bazomona baza lokola neti mwa baignorant moko boye, bazomona lokola makambo oyo eza kointeresse bango te, ou bien etali bango te, ou bien kobeba ya mboka mobimba yango oyo babaka kobunga to kobeba ya mboka mobimba yango oyo. bandeko na biso oyo baza kuna, donc tobenga bango bandeko na biso, eza lokola neti bandeko na biso na Beni, bandeko na biso na nani oyo, donc faut tomona bango ndenge nene do bakwesili bango bombe bandeko na biso wana. Sikoyo biso sikoyo matoza na bamboka oyo mpona mai ezali ntusa tolukela bango ata bamai ya komela banini totala bango esila so ndeni kuna bongo yo ndeni comme ça toyeba nde mosusu kutu soko mpe aza oza na courage akozwa ye benda ye pena yaka tobamama me mpona nini bokoko avant bakomise niveau moko bakomi lokola tero, donc benda ye mpenza mema ye na ngambo mosusu yaka na ye na ndako, parce que vraie église kimbangiste eza na 26, eza bato balobi bolingo oyo wana eza susu église kimbangiste te. donc soki yo oza na 3 égale 1 ozolanda ntango yango oyo naloba yango mingi, soki ozovanda kuna okolonga kuna na humiliation ou bien ofanda na ndako makambo mibale osala, parce que bato oyoka ndenge azobwaka jeton alobi bobenga biso te, o biso awa bo eza mbwakela azobwakela bato Europe. soki oza na Europe katembo ntango azoloba bongo bobenga biso te, boloba ko biso awa ezalaka boye, parce que makambo basale wana toyebi ke sale eza église ezalaka wana, makambo nyonso eza kaka wana yango na sale. to babi ke okokende na sale te, to moninga asalisi fete eza na place kaka bosambelelaka. to balingi oyoka explication wana te, bango etali bango te, mibeko bango basali ndenge wana en fonction ya mboka kuna batia yango mpe na bato ya poto bazokipe te, bato wana basufraka vi na bango eza ya pasi, mbongo ya pasi, makambo na bango eza ya pasi. Bafuma longo tango aye na bafuma longo lera aye na nani na France na Europe, bafuma longo lera zongi o balobaki ya papa diange na kufi wana, bafuma longo alobaki alobi naza na extrait wana na kotisaki yango awa te, abi bana wana en tout cas bo sambelaka mingi mpona bango, bazomona pasi mpona kozwa ndako fo aloba lokuta okomona bo, donc difficulté mpona kozwa mokanda pasi botyaka bango na mabondeli. donc ye moko alobi mundimi oyo aza na place ye katembo wana azali le terminator, mundimi oyo aza bisika terminator azali katembo le terminator na petit frère na ye Daniel Sébastien omwana oyo monene wana, mundimi oyo aza kuna bisika bango bazali, mundimi wana aza ndenge moko te na mundimi oyo aza na poto, mundimi oyo na poto soki pena katambole malamu papa simoki mbango akoya rapide libondeli na ye koyoka na boye mbango soki atambole malamu na ndenge ke abengi, parce que bato bino bozali awa boza chance akozala
proche na papa Smoki Mbango ke mutoyo aza kuna na mboka po ba makambo ezali awa pona ko garder kimundimi eza facile te. Donc eza pona nanu mutu azala nanu mundimi eza déjà facile te. Parce que misusu komona osalaka ta mususu musala mutu asalaka eza sécurité asalaka ngo na boîte. Azomona batu bazoya tolo polele, azomona batu baza bulumbu, azomona batu baza ba forme belé. Mais musale monani yangwana nano azui vrai mukanda te. Mista ne monga lobi bon moni bon na dok nanga okobeta no wana arabu wana yandi mangana ya okobeta na yo wana. Azomona donc azobeta coopération moko boye. Yo mona baba ya beti veste lokola ngamboye. Oh veste yani oyo eza ya Paul Smith montene que s'entrenga. Bon oyo pesa Paul Smith a solo bon. Azomona petit moi veste ne ya bien. Ya Paul Smith bon siko ndeni. Bon mona ya une église onota papa wana batina kisa bazomona ba photo ba bien tata wana la bien surtout so abetre moi lunette na e. Bazomona pena soin. Kende ta la place musala salaka. Asalaka boy. Azomona sikoyo ba misusu omona azosala che. Azomona donc achaka alinga ekotite mais azo obligé obete kota kitibina ase. Ko ba reconnaître été. Camerounais moko asala documentaire moko a filma kaka boye. Abiboya kotala bandeko na biso. Abibino ba en Afrique. Azo filmer azo kende na France wana. Côté ya gare moko boye. Abibino ba en Afrique botala bandeko na biso. Tiko azo lakisa nini? Ba noir coopération azo sala masango. Ozomona masango. Nesi santo ke na baba Kongo wana mwana nzela masango na lituka boye. Tiko ya atumba masango. Donc ke soma masango ya mubesu tiko akocha wana azo tumba poussière. Et moi je côté. Te moto ezwa mwa bien cheo. Masiko atoki onzo abeti so azongsi. Moi combien wana bato bazozwa train ayaka na lingwa masango acheli na mwa eloko pa. Ozomona. Tu so amoni caméra tibo. Azuma bénéfice papa. Tu vois place akolala, tam super place akolala mobulu. Akopera na mista moko boy siko abina kola ata na salle de bain na Benoît. Abongisi moi Benoît bien parce que basokole sini bon. Bon mutu akota so ata. Oh, Gislain, est-ce que ça là quoi pour le bina tongo soufona bima. Utiliser ça ou utiliser mbamo parce qu'il y en a là. Siko akoya kolala asa obligé kolala ka 2 heures du temps. Faut la mukalisu donc la mukalisu. Mais là akoya na église. Lokola aza na coopération pe ya batumba mususu akosomba mwa veste na ye moko boye ya mwa Paul Smith ya bien tia une église a super tinisa na tie ya mbongo pasi ozomona ya ba souffrance tiko tentation za wana azomona kwa se soko koti na magasin encore mindele ba kipakate mindele batika na bango makambo na bango ka polele boye atiki na ye donc okoti na magasin donc biloko ezaza na ngo wana okoye pe olati pe de chemise otie na yo boye otie na yo pe oye na yo oye pe lobi na ngo mais enkimbangi se soit total ope ona ko zwana nga ona leki yango mais biso bandimi atiki ozoma biloko papa lianga na lobaki akosala te atiki ba mama o basala na botel akomona pena omona mutu moko boye tanga zotanda mbetu bomona abita mundelo nyangala kata mundelo atiki pena mbongo na yawa ta mbongo wako tala nga zwa boya raisonner biso da bandimi chance atiki ozomona atiki akozwa ngo te alors siko bato ndenge wana bazo souffrir na tentation ndenge wana siko bino bozo sala mibeko bozo tya bango suna pasi oyo kozala ke ole bayaka na église baya na église baya kokita baya na église motema échauffé siko dimanche ole ya na église tellement bobengani ye siko ake na yele msusu na concert moko boye siko ozomona yango na lingomba ya 3 égale à 1 musala bazo sala Gamba 3 égale à 1. Bambuta balobi, article 22 lobini. Na article 22, le terminator, a lobby ke, papa a lobby. Papa a touni, bisoto mona rate, papa, tant que papa sont combien de fois. Zomon. Soki nzamba lobby, ya monaka. Ne, fona kozonga on susu.
comme ça, nous avons la deuxième. Comme ça, vous comptez et si papa a lobby. Ce qui vous a big, ou a zoa big na yo, comptez puis place à lobby, papa a lobby. Place à responsabiliser papa, comptez en mot en commentaire. Comme ça, tout le monde, ce qui a lobby en combien de fois. Article 22. Article 22. Epekisami makasi na mondimi kimbangiste kokende na salle de fête. Likambo oyo bandeko mingi bazali kotuna tolobaka boye. Nzambe soki alobi likambo ye moko ayebi pamba te posa na ye ezali abikisa milimo na biso. Tokoki kotuna te pourquoi, tokoki koluka te koma mondimi akoki kotambola ndenge wana te. Soki papa alobi likambo biso toloba ingeta pamba te baraison ezali epele. Papa amonaka me biso tomonaka te. Soki apekisi ete bakimbangiste tokota lisusu na basante de fete te, to comprendre ke papa amoni pasi ezali kuna. Toza koya mbangwa wana nkamba papa ngai mokongo, ngai makolo, ngai lipumu, ngai pasi boye, ngai mosale ekufi, ngai tobalani toza kobota te, ngai likambo boye. Akoki kojustifie te ayebisa biso ke soki napekisi boye mpona boye toluka ndenge wana te. Toloba kaka ingeta papa. Mobeko ata ezali makasi. Papa mfumu alongo jangenda kuntima alobaki bana na ngai nayebi ke ezali pasi me tosala makasi po tomesana na mobeko. Basirkulere wana toza na yango. Totika kodiskite, totika koloba ebongo biso tokosala nini, ebongo biso kuna nzambe batunaka ye badiskussion te, bapesaka ye demande d'explication te. Totosa kaka ndenge papa alobi 1.1 trait. Nakanisi toyoki mutu abenga lisusu bapapa te kotuna papa biso awa ezali ndenge wana te. To respecte na ndenge lingomba alobi. Ok. Na évidemment, ceux qui me posent combien, mais nga 11. Ok, 11 places par rapport à Nayoki 11 places. Oyo a Moussous a lobby direct boité, mais a lobby Zamba lobby, Papa lobby, Ye a lobby, Ye a Zongsi 11. Zoman, 11. Article 22. Alors, makambo oyo bazoloba wana eza makambo oyo balobi na bango ke oyo bakosala yango te baconséquence ezali totala article 12 tala article 12 ezoloba nini toyoka na article 12. Article 12. Mokumba mopesameli na baevangeliste ya baparoisse, section, secteur, territoire, commune, division unique, évangélistes provinciaux, bango nyonso, inspecteurs nationaux, pe représenter le deuxième suppléant chargé à évangélisation et mission de l'église, bango panso, balandela application stricte ya paroisse nyonso à tous les niveaux, makambo ya mibeko oyo. Bolanda bosala suivi soki bato na bato baza kotanga yango pe baza kosalela yango na baparoisse na bango. Article 13. oyoki yango et puis balobi na article mosusu awa mpona kozwa ntango mingi te eza na kati awa alekisa ntango mingi te ya kotala yango oyo tanta na 9.
article 9 esengani na batambwisi ya lingomba tobatela barésolution ya 1961 ya 2002 mpe ya 2016 pamba te ezali nzela ya solo oyo ekobikisa milimo na biso baresponsable nyonso na tous les niveaux bisika nyonso tovandi toprotege tobatela mibeko oyo ya 1961 2002 2016 na oyo ya 2018 baparoise na biso nyonso tolanda mibeko oyo po tozala uniforme na nkamba na bisika nyonso oyo lingomba na biso ezali oyo ekobima na nkamba biso nyonso tolobi yingeta papa moto ya kosala autrement azala te toprotege mibeko po lingomba na biso ezala na makasi article article 11 po ete mondimi nyonso ayeba lingomba malamu lingomba aautorize kimbangise nyonso asomba mibeko oyo ezala barésolution ya 1961 barésolution ya 2002 barésolution ya 2016 barésolution ya 2018 bosomba yango epekisami te mondimi nyonso asomba yango azala na yango po mingi bazali koyoka kaka résolution bamona yango nano te batanga te eza koloba nini lingomba apesi nzela motu nyonso yaka oluka yango po oyeba lingomba alobi nini nyonso à tous les niveaux oyo akoboya kosalela mibeko oyo akoboya kotanga mibeko oyo soki ozwami oyebani ete ozali kotanga mpe kosalela yango te lingomba akolongola yo na mosala baluka mwana ya papa Timoti Mbangu Kiangani azwa place po ete tokontinue liboso na koencadre lingomba toprotege lingomba yo moto ya goigoi yo moto olingi kotanga mibeko wana te bakolongola yo mwa yo ozala responsable ezali te oza traître ozali monguna Voilà, en tout cas, bolimbisi ndenge zimwata yango article 13 wana pena yango na ngaza fana mingi article 13 wana. Ozomona, moni je wana eza wana na kati. Donc, batie mibeko, batie na d'intimidation sima nango, et babongisi ba moyen oyo batu bakozala nango, et ozala société lokola résolution, oyo pene kozala exposé par batu bazala nango boy. Parce que résolution, lokola batu si bakotisi yango déjà oyo ya 2002 wana mutu ezalaki na makambo mingi ezalaki ya mabe na kati oyo bayo mutu akomona yango babi bato si bamesanye nango déjà problème eza te bakesio esika moko te sikoyo bazwi barésolution oyo ya kala 1961 2002 2016 na 2018 bamélange yango babi bandimi bakoki koteka yango bandimi basomba kuna donc kuna pe terminatoire osala mwala katembo osala mwala kuna donc soko za muta 3 okoko somba ba résolution wana et puis peza obligé na ba responsable batangaka yango pa ya bato toki ba soupçonner yo ke yo za kilo nga naza na ndeko na nga na poto ye siko ye mutu akipa famille siko alobai na ngama ma résolution wana totonga oyebi mingi entre biso na bino totongaka makambo ya 3 totongaka sikoyo yo otongaka sikoyo kuna olobi yana kozala kaka na hypocrisie tovive kaka boye kaka sikoyo hypocrisie esili baozelo sikoyo obima vis à vis
Parce que ceux qui ont continué l'hypocrisie, bah, ils sont que Rolongom Sala. C'est là où on a pas koyeba. Que pasteur Kingandi na paroisse na ye, makambo aza lourd. Ya wana lobi boy. L'air ya ngoyo. Cause wapela biloko na malembe. Ba sapato na yo. Olobi en tout cas, merci mingi na tango garder nga awa. I'm really thank you for being with you all this time. But I'm sorry, I gotta go. I gotta go. I can't do it. I'm sorry, I can't do it. I can't go. I have to go. No, I'm sorry, I have to go. I can't do it. Money. Donc, avant, donc, I'm sorry, I can't do it. I can't do it. No, I'm sorry, I can't do it. Why? I can't do it. I'm sorry, I can't do it. I gotta go. Omoni musika. Parce que, rolongwa ya humiliation. Egoya. Mingi le bo kanzondire boza na banti. Ebele bazala bien na papa zako. Lokola ba papa fisiko wana. Azala kia waler sikoyo. Okomona azo sala, azo beta batu ba nini tout ça ba sala ba makama zako sala. Azala ki bien. Mais asala ki vidéo na check na YouTube mona ki. Ngai pena bolobi 2 millions. Na ndenge ya ndoto na ndenge ya mabi. Ango ba sango. Na ndenge pena abi bandeko na nga ya bolingo ache mwanze moko ya mawa na se wana bandeko na nga ya bolingo ndenge ezali awa sikoyo biso nga nazali mwana ya papa Simo Kimbangu kiangani ndenge nazali mwana ya papa Simo Kimbangu kiangani na makambo euti koleka tokozonzesa kaka matondi napesi matondi mingi na chef spirituel et puis na mama mère MS soki nani abenga mama moi c'est papa tutuni matondi mingi eloko na koloba ngai wabino ndeko na bino nazali na pasi mingi na motema bakoseli ngai makambo likambo ya ba million oyo ezali ndoto pena ndoto na makambo basali ngai nazali na likambo pena na koloba ti nzambe yimo kaka yebi siko wana bato oyo azali kosala pasi toko kanye toko kanye bazobina ngai wa bino pena na lobi nasali bino mabe nini antuka bato basali mosala oyo bato basali omoni mais l'air azosala bato makambo ye azaki pire pas zako wani bato basali mosala oyo wana betaki ekoti nemo ekoti ezaka nani ya système bato basali mosala oyo na lobi ngai pena ezali ndoto ba million ngai nazwa nano mbongo te ya bato nasala nano makambo te lelo oyo balobi na ngai makambo oyo ke ngai nasali yango te yango nalobi likambo te nazali mwana ya papa Simo Kimbangu kiangani molimo santu nalobi yango ke nzambe alimbisa bandeko oyo nyonso basali ngai makambo ya mabe likambo te nalimbisi bango bandeko na ngai tomonani omoni atikali na mao wana kuna bazubiso toko kanye alors siko yo po bayembela o toko kani te ere yango oyo ozaka na mwaka poste na moko boye zwa na yo basapato na yo to talika soko ozaka na sac en tout cas tu vas avoir raison papa oyo kende I gotta go man I gotta go thank you maman la jeteke mama merci nga en tout cas dimanche asuka yango nini ka dimanche asuka nga dimanche asuka yango nga na kele na kosambela na vrai kimbangese donc joma kana raison dimanche asuka yango je m'excuse ouais ok mamo wale dimanche on a mon kolanda ok pa ya papa marteau en tout cas papa bon moni to abana talaka makambo ndenge leka donc bakosa biso makambo na makambo lelo to mona makambo clair donc nga pena nazongi na ndako nazongi pena na ndako tabia ngabana biso yo zaki tango tika kiawo zaki déjà correct osangana na bande kona kona bosa musana bi yana ngo problème te bozana bino kuna kuta to préparer pour mariage bato ba ngaba kanganga santé pena ba ngaba kanganga santé na décembre na sa mariage na za na fête na sa mariage na ninte ta ba bénéfice au raté mariage au sala mariage na salle ya kitoko donc la bongsi pena kitoko bien mariage na salle beti pena moi veste na quand ça yo préparer makambo na yo oyebi pe kolata siko ba biki na mariage na yo le kaka on irait ebemba mbwa
Neche bembela ya mbwa ka boka. Donc oko célébrer on te ka neche bemba mbwa. Kutu mbwa ko ba mindele ko ba célébrer ba bembe ya ba mbwa na bon. Mais yo ya yo elika ka boka. Zomo nde bazo ko humilier bat. Yeba yango soki oyebaka ke na paroisse na yo kanisa ke ba nyonso ba sepelaka na yo lukuta. Batuka ba encore système ya Facebook boyega système ka boy. Ezo filmer hein. Oyebi nakasi peut-être dans 2 semaines na kosomba ngo na commanda jango déjà mulanya mai eza kwa boya mulanya mai ya bleu mais yo zo mona mulanya mai mais ela caméra ezo filmer mulanya ngo esika bacha papier wana o eza ko laksa logo ya mai makam nyonso eza dusuma kamuke go papier wana tango yo kosomba munene wana papier wana eza déjà ya col eza libanda tiko yo longoli na caméra wana potisi ochena carte mémoire allez okangi papier na likolo après ozi mai oche yo soko yena ngombo mutaka na ka ozomela mai mais oche bo ezo filmer eza na valeur ya $70 zo moins cher $70 donc mutako ya wana a filmer na yepena technologie comme sika technologie. C'est dommage que Kati, dans 5 minutes, mon roi. Technologie est comme musika, bandeko. Mingyo bozo kansa, que makambezana no soki wapi, mais technologie comme musika. Mingi bako funda bino avec preuve à l'appui. Ba image na bino eko kende na papa katembo, boko yoka ba suspension eko yela bino, oko comprendre te, nani asali musala oyo. Tant que mona kaka lève soupe moi si na yo moko na ndako zomona azo soupçonner yo c'est tout ça que na ba problème que tata na yo maman na yo bien nini tout ça ou bien grand frère na yo azala mbongo na yo ya nyongo oyo ya ole clique le mano à 3000 tu vas sur 3000 amelio azo lukulo ba problème o siligi tu vois azo dondwa chima peka likolo azo dondwa biso okuti peka que tout monde azo lo ça besoin avion moni biso 2018 toko dondwa biso boy biso 2018 tozo dondwa makasi tobi tu yo ki donc mbongo na ngako pesa ngati ngo zo dondwa na 2018 pona kama ka poste no ze mbongo na ngako ko pesa wana yana obi okay po me ate na ko sasa yo na poste na ba kolongola yo na luka jomak bien yemo kaka papa bokaka yale utile telephone abenda ba image tout ça a memango pum atindi ngo pa mutu boy lobi monika balongona na poste okotuna yango musala oyo nani asali okasi kaka na kati ya makolo na yo wana place musala bandeli yango na yo ngona bandako wana lero yo yaka yo soko za tata ya ndako grand frère ya ndako mama ya ndako leki ya ndako yo kanisa yo mtu responsable yo kipa hakuna nzoka nele ozaka te batonga kayo tango ozaka te batonga kayo toko bimika ba yo kaka soko yaka yo soko tata ya ndako la voiture kuna garage fonga so poza na garage o voiture vum aye batu nyoso batu baneko seka na kati tango yoko yama kama komi juste munda muna kwena tu batu kwi calme zoka simba tonga ki leo yoko yabo yako kimia bonanda bondene ba ki kimia te ba komi kimia po leo yoye ba komi kimia leo yoye tiwo leo bazaka kimia te na makamba ba so tonga yo abi ayepe tukaba ma mutu azotala nga nazotala ba YouTube na ngai azoya nazotala nga makelele nga na sina lembi yesu kama makambo église yango chuma kona pa na raison na yana kutindele video na yana na oki ya osa swini chuma kona za na raison na ipena yesu kama makambo église kama na shuna ina kene fete na ngai yazo kanga santé pampa ozomona kaka na kati ya ndako na yo ekobandela ka kuna mais lero bozo mwana kwa zeshi boza banti donc oza na banti ozo kansona banti oyeba yango lukuta ata egumeli ndenge nini résolution yango ete tobaki na bino eza lokola mwasi ya moke azosala kindumba zemi yango oyo résolution zemi ebimi donc oyo bokokangama na kuna bosala lufundu bozodondwa tokotala naka mokomosu tokutana pena na neti na paris wana boye pa débarquer na château rouge bosimi sacha makemba ozobimaka na kasho ozobimaka sacha makemba na mbisa okauka mama
ozoki ma ngayo kasi na moni yo mama ya kaboni nden non papa ya yo na mona ki yo te ndoko mona ki no nga bien tiko ndeni kuna mama makambo église oyo eza mutu pa tokosola kaka en tout cas fona na ndako tokosola mpo fona kene mbango monika biso taka biso bata ba 4 heures fona koma mbango lelo wana okoma likolo ndenge wana makambo église alingisi koyoka yango te ti baningisi ye biloko ya libumu alingisi koyoka makambo église te ozomona lelo oyo tu likolo ozomona babiso ye bango balingi kotosa mibeko te ekokomela yo olinga te ekokomela yo babisusu bozala na nguya te ya kozwa meme na bakousin na yo oyo bazala nde nalobi te surtout ke soki famille na yo oza na famille ya monene famille wana baza bakimbangisi mosusu baza na 3 mosusu baza na 26 yeba yango tôt ou tard po eza bomona makambo wana bomona kwa 2 ans 3 ans te tango satan créaka makambo atalaka mosika elelo bato oyo baza bana papa simo kimbango oyo baza mayele ere yango oyo oza na 3 égale à 1 lokota mapapa na yo pakata mbango oza na bandeko na ebele baka na 26 yo ozalaka yo moko kuna tôt ou tard suka bakolongola yo na humiliation lere yango oyo bia nga na ye na ngai manchi obenga nga na ye na ngai nga na ye na ngai nga kuna ekomi oza ko soki na faki soki na koreki longwa na yo penda esi bango penda kan toka merci na longwa na ngai ya papa ibe na longwa na ngai na longwa na ngai longwa na yo penda parce que soki no continuer kaka na rythme oyo boko comprendre parce que mibeko bacheli bango eza ndenge moko te na ndenge ezalaki kala bacheli bango mibeko mpe babakisi baintimidation na nsima balobi soki osali yango te olongwe ebele babanda koseka bato mosusu mpo balongwe me bato wana oyo bazoseka wana mokolo mpe bakolongola bawana mosusu bakoyembela bango tokokanie ekozala ndenge wana emingi boyokaki papa fisiko wana en tout cas nzambe na ngai mpe na ngai balobi na ngai nazwi mbongo ebele na million oyo likambo ya pasi nga nazali mwana ya papa simo kimbango kiangani molimo santu e na comprendre te lelo oyo baza kolobaki ngai nazwa likambo ya mbongo en tout cas bato basali mosala oyo nzambe ya kotalaka na bango nga na kotikala wobeli nga nazoyebisa bino ke ngai motu nayebi monene ya papa simo kimbango kiangani yazokanisa te aloba bongo le terminateur na nkamba koyoka mwa mwana bato ayebaki leloko te etali bango bana motema te etali bango te yokolela no wana etali bango te bango na ata batanyangala to azwi ta mokolo azolela lela yo kozela wana babengo okozela tono carrière pe esili okomota l'église na mosika okomokotala l'église na mosika tokaka ofete église yo nini obosana siko bafete église oyo yango bino balezi bavere blanc monene kasi yoza batele ole 6 avril makambo ngai si okomaka na ndako moshere bon nga mingi mpe nakomotalaka jomaka na bafacebook nakoma le misusu oyo église nakotika na site ya joma omona nacheka banzembo tout ça bon nzambe azalaka mpe partout ekomi kaka ndenge wana ozomona donc okoma kaka ndenge wana parce que na lere wana sikoyo ezwi yo lizi tyaku ndeke koseka te ebele lelo oyo bozodondwa 26 bolongwa wana boye tout ça parce que yo ozoseka tyaku me yo oza ndeke ozoseka tyaku yo oza ndeke me tyaku ndenge bakangaka ye eza mpo batya ye na ndako mpo babokola ye bapesaka ye biloko ya kolia me yo oza ndeke moko bo mosusu ntango bazotanga mosusu bazoshase yo mpo balia yo me tyaku ntango bashasaka ye ezaka mpo na kolia te mpo babokola ye bapesa ye mosusu biloko mosusu azala ye kolia te omona mpo akomi membre ya famille me yo ndeke mosusu ozoseka tyaku mpo bakangi ye me yo nde bakolia yo sikoyo yo bakolia yo ozomona lizwi tyaku ndeke koseka te parce que tyaku bashase mpo baya kotya ye na ndako akomi membre ya famille balakisi ye neme na balangi tyaku ayekoli minoko tyaku akolia bamburger te tyaku akomolia bamburger ayibi bakombo ya bato tiko yo moto ala koseka ya ata tyaku bamoneli bakangi ye tiko yo moko bakoshase yo ndeke mosusu eza mpo badame nde yo basolo mpena donc kabri mpena kitoko ozomona ebele lelo na 3 égale à 1 bofandi kuna te botala tala bato oyo bozwi balongo lingomba boyasu bakimbangisi te keke me biso totikali na kati église kimbangisi bino boza kuna nde sikoyo boza kuna mpo balia bino mpena kitoko
Vous savez, vous savez, l'église qui mbangiste, et ça, oh, garde bolingo, mi be comme ça, là. Alors, et ça, bah, ton sous, oh, bah, raisonner, quand raisonner, tout ça, mouto, à ça rappelle à 26, mais raisonnement, n'a eu, bah, est-ce que mouto, par hasard, à cause de la mongole, mouto, par exemple. Donc, par hasard, à cause de la mongole, vous avez mouto, à raisonner, bon, nene. Vous comprenez? À ça, l'angambo, à se retrouver qu'on a nene, mouto, à se retrouver en nene. Au temps, la raisonnement, n'a eu, au temps, mais, et on mouto, au pénal, est-ce que, ah, c'est trompe pas qui n'adresse ou bien comment? Yo, Jamak, yo, keba, yo, makamozolo, barana, yo, yo. Eh, réalité, zo la sabiso ke, makambo yo, soko olobia on a lukuta au kangama. Et alors, on est to décortiquer, na semaine, on va zo banawa, makambo papa Lambert a lobby, na nani wana. Ba pekisi ba mona nkamba ba lobby ke, bino bozali, bozali, so bakimbangi c'était bolanda so babi bandali loto bebani to bolanda so makamna binote mais mukonzi ya ratelki ye moko aloba janga mukonzi ya ratelki à France asali émission na mai na avril nkambe lobi ke to bebani to occupé so makamna binote mais na mai mukonzi ya ratelki à France papa katembo na biko zolanda yoka wana na mona pe nani papa lambera na mista na amutu na yo bosola bien mais tuna enano tango bino bobimisi lukuta soki lukuta kanu na bino na avril bolobi ke baokipe so makambo bato ya 26 te me ndenge nini yo okende kozwa papa nani paster wana matondo mbiyei wana na Lambert basala émission mpona baatake baexplike makambo ya 26 ndenge nini bapapa tosaki te ndenge babengani bango bandeni ngombe est-ce que eza na sens eza na sens donc boyebi likambo olingi te epi kuna katembo azoloba ndenge za boye bango bazolinga baboma bachef spirituel bazolinga baboma bakimbangisi bina lukuta nyonso wana eza lukuta o papa mpona azotinda bato baya koboma kuna oza sire mpena ke bato bana angola église kimbangisi ya angola ekoanvie nini neti na nkamba apart spiritualité oyo bato bayebi ke na ndenge ya molimo tokendaka na nkamba biso nyonso na molimo parce que nkamba ezaka na mabibo ezomona boye te na molimo voilà mais na matériel bokoanvie ne eyoko akoanvie kuna eza te réalité ya mwana même eza réalité kosona matoi mais eloko akoanvie eza te ozomona eloko akoanvie eza te depuis kala ozomona kenake eloko ya koanvie eza te parce que yo koya koluka kobuma mutu mpo ozwa eloko moko te ozwa eloko moko boye comme ça eloko wana mutu wana aza nango te ozwa soki ya molimo bango bayebike na molimo bakimbangisi ya 26 bayebike na molimo bango mutu batikali na ligne oyo bapapa balingaki ya bolingo bina bolingi bolingo te boza kobengana bato na misala mpona race na bango mpona oyebike na bapays développé katembo fo bakanga ye incitation à la haine bodongola bango na mosala bozwa bana na biso ya 3 égale à 1 ngo alobaka aza mpe monoko mwana ngo bolongola bango na mosala bozwa bato na biso ya 3 égale à 1 botya bango na baposte wana batata paster badirecteur boyoka makambo tozoloba bozwa bango bolongola yango monoko so azoloba na kanda waka bolongola bango botya bana na biso ya 3 égale à 1 bango sikoyo baya wana bazwa baposte wana ya bato ya 26 zoka incitation à la haine ndenge ezali wana yo mama yeba yango kozali kimbangisi mwana ya papa Simon Kimba okiangani somba ba résolution wana ya 1961 ya 2002 ya 2016 ya 2020 il y a 2018 comme ça zala nango tanga yango lokola les corbeaux et les renards mettre corbeau sur un arbre perché tenir à son bec son fromage. Donc tanga pena loba pena tout ça biloko wana nyonso ozoloba makambo nyonso pena yo moni ke koko loba na yo yaka likolo ozali mwana ya papa Simon Kimba okiangani pamba te yo ndenge ozali wana ozala nyonso ozomona mwana ya papa Simon Kimba okiangani okoki kozala na soni ata moke te oyo yebi eloko nini oyo eza na molimo oyebi molimo ndenge ezali yo ozali mwana ya papa Simon Kimba okiangani ebi tolobi yango bien
oyo akoboya na ye kolanda makambo oyo akotanga yango te ake libanda lingomba. Soki oyo na famille bosali ba fête na bino o matanga yo kabakisi matanga to yo kakutu te ke okendaki na kote o ba 26 basali ba cérémonie na bango. So bozana makambo ya famille bato nyonso bayebi ke soki eza makambo matanga et associé kaka na église eko séparé te. Ozomona mutu bakoyaka na bakosala cérémonie église tout ça comme kakutu te donc normalement soki okufili ndeko faut suka na morgue. Ndeko na kufaki bo tout ça oza na poto bon siko bon faut na mona na mona tambala suka siko benguna est-ce que boko misa corps boko misa na te bo garder na bon so na okita lelo na okita na aéroport comme ça na kemba la mona morgue ya Nathalie comme ça allez voilà siko bino bokena ngo pa bokena ngo siko yo mutu pena waza mutu wazo raisonner ozo ndima pe ko tosa ba mibe kwa ndengwana babi siko ba chemo be ko na intimidation sima nango soki osali yango te yeba yango ba monio libanda lingomba siko yebsanga est-ce que katembo akozala place nyonso ya bato wana bazali a contrôler bango a contrôler bango ndeni elaka bato basiya na ye na ba o balingaka yo te ba wanda kofunda. Oh mama Kingandi tomonaki ye na matanga ya bato ya 26 wana yakenda ye kuna na matanga bata 26 et o bazoloba makambo batia yango na ba article na article et longwe wana eza soki 8 article mobimba eze ko attaquer makambo ya bato ya 26 et ba article musu etikali ezali siko ezobongisa ndenge nini bakoki kosala siko bakona papa te bocha papa na makambo te eza papa te eza bambuta bandeko na ngai bambuta wana papa Mario aleki abi papa makambo nyonso oyo totangeli bino ezala na 1962 ezala na 1943 ezala na 1900 soki combien ozomona ezala ba période ba Hitler azalaki papa te tolobi na bino papa te bambuta bandeko boyoka botika likambo oyo eza bambuta biso muto sali makambo oyo soki mokili eza kokufa eza biso botia bapapa na makambo te. Alors l'air sikoyo ekomi tura katembo ale na article 22 katembo abosani papa 11 fois atangi a se référer na papa que responsabilité papa tiko katembo kuna lobi biso tomonaka te bino baveugle bosali lukutakano koza to bokomaki yango ndeni bino baveugle bosali lukutakano to bokomeli yango ndeni biso tomonaka te papa muto amoni donc a responsabiliser na ye lisusu papa na bino oyo bozoloba kuna bato ya mambuta wana mpenza bambuta wana yana alobaki omoni mutu soki sikoyo azomonaki akondane bizaleli mabe oyo ezoleka na nkamba akoloba te akobaluka mingi kota Jomak parce que Jomak aza donc kuna nde eza nango faible directement kokosaka atake nango na Jomak ye nango problème te toza koignore makambo oyo me koyela biso botuna papa fisiko ndenge asantaki lere asalaki video wana mingi oza na bapara na yo obengi bapesi yo lingala mabele bambongo na bapasi ozomona awa sikoyo babambi yo lingala sikoyo te lobi pe te lobi wana kuna pe te me ozala na mokolo si bakomisi bango niveau mosusu yo sikoyo ozolingo ede bango alolingo opesa ndenge bosalela bote bosala bazwa boniko boni boyoko elo nala bambongo okopena kofanda na yo tokosedebrie na biso kaka omona okoyeba ndenge esalaka pasi okoyeba vraiment ndenge esalaka pasi parce que l'air oyo nde parce que omoni ndenge nini tokokosala boba sikoyo Jomak solution eza ndeni solution eza kaka moko lobelango okoza na famille bato baza kuna ata na blague ekoma likambo ya blague même na blague naosepela mingi na bato bazosalaka bongo na blague oyoma nde ndeko moko ya musicien abengaka lobi abuso abinga en tout cas ndeko nanga pena musicien moko ya kine abenga mo tosole bien ndeko nanga pena en tout cas est-ce que moyen talanga bo situation bana bino ba pexi bino bo bien yo landa makambo wana en tout cas tipo na makambo azosala bano loba obi ele osali mutu ndengwana o edeko parce que déjà olobisi siye makambo contre eloko wana o wana l'ingaso même si moyen côté sous mobimba bien zate parce que na l'air wana sa pesi position na liboso na yo ke nga position na ngeza boy azo ben parce que mango ngani bomba ngo koloba ngo te
comme ça mokolo koyinda yo kozala kaka perda et comme yo kozala perda parce que okoprouva yango te mpo makambo elekileki ebele na kati ale omonaka moto achange na ye asa profite yo ale yo so investir na moto wana ntango so mona lupango azofanda yo moto sombo otongi na pasi tout ça ale ozala mokomo wala niati olingala bino mpe na bambe ale siko ozoyeba te sikela saa ndenge atiki yo sans choix ozoyeba te kosala ndenge mais soki dès le début na ebandeli wana ezalaki komi lokola eloko moko neti ya kosakanela neti blague neti nini bino mpe kuna balukutakano yo babengi lukutakano sikoyo ozorespecte lukutakano te ya bino tika biloko wana makambo yo kasi nga mpena omoni ekomi ndenge wana bato nyonso bakomi na monoko na bango ndenge wana okoremarke kozala na mokolo matanga mpena bomoni mpenake bato ebele ya trois base retrouve bino bosuspendre paroisse mobima ozomona donc bobundi contre eloko moko ya mabe mais tokozala te bato kaka bozotalaka boye biso awa na presse mosala yango wana ya kolamusa bato ya kolamusa bino bocomprendre likambo oyo place nini ezali mabe eloko neza mabe nga nasala oyo yanga bino mpe na part na bino bosala oyo ya bino donc ofanda kaka tozomona kaka makambo oyo siko tosuka wapi siko tosala ndeni tosambelaka moshere tosambelaka makambo mosusu eza nango ya koloba kaka tosambelaka te 17 ans yango oyo oyeba genre na babeko bato basali ebandi kolakisa ke eza na makambo mosusu fo moto asala tala depuis division ebanda oremarke ke bana ngola malgré division balobi fo tosala quelque chose basali yango lemona na biso bato mais na kati ya confusion na kati ya mobulu ndenge moko mpe na France kuna malgré division balobi tokosala ntinisani tout ça basombi lupango basombi ndako na Belgique ndenge moko tiko so bato bafanda ye kaka basala rien babi kaka na lero bo tofanda na biso kaka tozela kaka mokolo tokoyokana kaka tokosala perte okoya kosutuka boye mpena vide passage vide eleki kosali rien donc ezolakisaka eza na bamakambo mosusu parce que mutu na mutu okoyeba te influence nini ozalaka nango na groupe moko ya 20 personnes ta mosu na famille na bino bozalaka 100 mais oza influent na ta 30 et 30 wana baza bakimbangiste alors sikoyo bazotalela nde yo bebino sikoyo makambo ta mosusu omona baposition bazwi euti epai na yo eza yo mpe bango bazoplante yo mpe fo plante yo bongisi osarkile mabele bisi okolona masango siko bato baye babwaki matiti bandokola yo siko na masango na osimi na maboko ozobwaka te soki oza na courage ya kolongola te bwaka ta mpe masango ekola ta nyonso mibale nzela moko comme ça balance ezala toki nzala eyali olokende ozwa matiti olia mozitali mpe lisango eboti mpe ndenge moko mpe lere bazolona ya mabe na bafamille na biso mpe fo tokotisa ya malamu tiwa ndeni basituation lukutakanu kuna bino siko bolobi ndeni makambo wana oyebiki na centre kuna be nga bilongwana balongwa kuna nga makambo wana eya lokola neti papa wana alobaki otisaki na audio wana tata wana na audio wana alobi bien alobi oyo atindelaki papa Ribin nani conversation na basalaki azoyebisa papa Ribin abi makambo oyo basali na lukutakano wana ekomi lokola bible ekomi kocontredire lukutakano ekomi kocontredire bible abi na mukanda nzambe mutu atruwa abi na mukanda nzambe ezolakisa biso tolela na baoyo bazolela toseka na baoyo bazoseka donc abi tala ndeko na biso wana aza na 3 egala 1 tata na ye aza na 26 mais mama na ye aza na 3 egala 1 sikoyo akufeli tata nga nakende te abi tata wana jo wana ndeko na nga wana mobali ayaka na makambo na nga biso mpe tokolaki makambo ye ayaki sikoyo nga nakende te na bimama mpe na yebi abi non abi de gré de force nga nakokende ozoka raisonnement azoloba ngo sikoyo boye ndenge azoloba ngo wana mbala moko mpe moto azosola na ye aza koelaka ye ndenge azoloba ngo na monoko na ye wana azwaka mpe position ozomona donc balance ezozala ezaka te ngambo moko ezokokotisaka makambo esali balance ekobina kozala bandeko oyo baza basituation na bosakrifie bango atika makambo wana tosola makambo wana te bango bazobeba baza koradicalize bango nde na banda lisolo awa na video ya libandeli oyo na bandaki ke baaméricain baye kocomprendre ke baarabe baza na bamoske mosusu oyo na bamoske wana soki bamakambo na bango bazoteana yango baradicalizaka bango bakomisa bango bato oyo bakweyisaka babuilding wana bamibomaka wana kuna bakoyebisa eke nzambe yo tala makambo ya nzambe di molimo na yo boyeboye tusa soki okufeli mpo na nzambe okokena lola okosala boye
bakosala ngo lelo lobi kuna okomoni mutu akeyale asali amibomi ozomona ndenge moko mpe sikoyo bapesi bango bamibeko bapesi bango su shwa te donc balobi na bango soki osala yango te olongwe donc batie bapose na bango en danger epuis mpe bato atro balobi soki bamoni yo na matanga ya mutu ya 26 olongwe ozomona olongwe sikoyo bale bato bazotala sikoyo na bunzoto azokanisa nga mpe na boye sikoyo nakoma libanda ya lingomba ozomona alors komona mutu akomi mpe koreflechir nano mista na nga wana tuka koma obenga mama nga talaka biso makambo basali biso nga mpe mwana yako na ezali te mwana ezaki bolole seko oyebi likambo olingi te d'abord mingi surtout ozalaka no na poto okendaka no mosala na yo oza na makambo na mais longwa na yo ya bien ya propre mpenza longwa na yo yaka na paroisse ya pembeni wana ya 26 ozomona ke baza yaka na yo e osala nango ka une semaine même oyoka soni eza na likambo te soni mpe salaka nango loko te ekobimo na mapeka te yaka na yo okoti wana okoti no na choral ojoindre nini na yo esi nango so bokutana bato bozalaki nango abi mama osali mpe mosusu bando obenda mpe bato mosusu comme ça kuna sikoyo batikala bongo na bato na bango batikala omona makambo na aloba na bino donc bokokomprendre makambo na aloba na bino après nga kaka awa nakomanda kotyelaka bino audio malembe ya batémoignage ya bato bokolobaki jomak makambo ozoyo bozalaki na raison bokobanda kozwa batémoignage ya bato oyo bazokima ozomona oyo bazokima sikoyo 3 égale à 1 ekomi lokola Corée du Nord inspiration eyeka sikoyo 3 égale à 1 ekoma lokola Corée du Nord ndenge John King Yoon wana azalaki okosala boye te na Corée du Nord soki kolata jean eza illégal jean oyoka jean ya ble wana okolata yango te na Corée du Nord soki mokonzi akufi mokonzi wana soki nano akufaki fo olela te bakangi yo bakekata kingo fo olela pena olela to basala baceremonie ya kolela kuna na Corée du Nord oleli te bazwi yo bake bakati yo kingo potala na internet Corée du Nord ezalaki wana olati jean eza illégal 3 égale à 1 ekomi Corée du Nord na Corée du Nord omonaki soda moko wala akimaki pena ko akimi donc akimi na frontière akati na nga mosusu pression ya baaméricain malembe bandi koluka kolashe elo 3 égale à 1 kamba ekoma pena eza pena donc Corée du Nord oka mutu pena aza kuna me aza na kati ya Corée du Nord aza na kati ya Corée du Nord donc bino mpe bozala na bacellulaire bino bozala mpe mosa bozala na bacellulaire bino kozobia na bino biso koto moye te bana kolelaka kaka nde wana me boza kuna moye bobima na frontière eza te ozolelalela kaka me boza kuna donc 3 égale à 1 Corée du Nord donc boza kuna jina pambo polata eza illégal oza so na shwa te donc ere yango oyo tito lesoza motu moko oyebi lingomba depuis kala makambo na dongo ere yango oyo obendani na olongwe parce que biso ozalaka kawa tobanda kodenosaka makambo yo koya kokoma na yo mpe koma nalobaki yango bien nalobaki sali ya explication ya blue jean lelo tosali show wana te lobi nde tokosala yango application eza na blue jean jomaka azoloba mabe jomaka ozokosa okoma commentaire pampamba te yaka wa tosala débat biso oza bato ya bapreuve à l'appui ozomona bamissile ezali awa oyoka bamissile makambo nyonso naloba eza oyo naza nango convaincu nayebi yango ntina kati soko omoni jomaka alobi likambo ezaka nalobi bopamba te toinvestigaka mpenza tokɔtaka na mozindo na ndenge kota kosakana te ya mozindo ozomona yango mpenga na konseyaka bino ntango ofandi na internet kolekisaka lere pampamba te ya kotalaka ozotala o nyoka moko alingami moseleke te na motu ngando ameli lion na biloko wana erango eza mabe te ere moko se distraire mais ere mosusu okoti obandi kolanda makambo à la lettre ozomona ozotalaka oklike ozolanda ozotalaka makambo nyonso wana ya lingomba papa alobaka nini papa malongo babiloko wana nyonso okokende kokuta na video moko boye onana otindeli yango jomaka ozomona okuta eloko moko boye omona yango eza ya sika tindeli yango nga ozomona yo mpe okomi mpe membre ya CIA
Okombe membre pa ba gens to ba gens belé ya CA partout. Okombe membre CA, yo pas comme ko travail. Okombe OK kuno moni mo pas odui. Okombe pas odui. Et même tes autres ça ka pe mayele. Oso baka tala makambo. Période oyo soko za mundimi. Ya lingomba papa Simo Kimbangu. Eza période ya kozonga pena na archive. Otala souci à papa d'angé, surtout un message à papa d'angé. Kotaka na Kimbangu 21, betaka Kimbangu 21.me et puis na search engine kuna komaka message de papa d'angé. Oko remarquer que ba message ko bima belé ya intégralité, oyo papa d'angé na zolo ba makambo. Même otala ngo yoka yango susu malembe pour comprendre pour ça papa ezala kini. Parce que mon gars na détaillé makambo lukutaka no. Ba te bele musu ba comprendre ngo sikoyo hein. Ba moni pena profondeur na ngo tamu changer ba ngo likambo bona kati. Mais tango eza na YouTube wana tutaka yoki ici na ngo pe ici na ngo lukutaka no ka tembo pena. Eleki na ngo. Mais là yoki mona détail ataleli ngo sikoyo mono ni makambo asika. Or ça talaki na ngo. Biso bato la ndengwana. Makambo so eza trop milai et on a bi nyonso chaque article on a kokota na Facebook ndenge ezaleleli. Et kokota na YouTube ndenge ezaleleli. Article na article. Comme ça, ok, quelque part, mingi boko chama ba Facebook na bino, tindela ngo mutu ndeko na yo wana, tindela yango. Parce que tango zo bana munoko, oyo bozo yo ko ezali voix ya papa Katembo na Nkamba. Eza suste ko na mona ba comité, ko komela ko na tinate. Voix ya ngwana, eza na kati ya Nkamba, lingomba et lobby. Voilà. Lokola lingomba et lobby siko yo siko lobby ni. Voilà. Comme ça, ceux qui batu est belé. Ba comprendre que ezali makambo mabe malama ko bobundi contre likambo to kotika kaka te mboka mobimba génération bebe bakaka boy bato ba koma esprit mabe ba koma motea mabe bolingo ezate tout ça mais non moni banda na loba na zoloba est-ce que ngana tangi Mathieu mais na biki bato be ba zo comprendre makambo na zoloba na zo mona soki 19 personnes bazanga bazo kanga boyo ngana tangi Mathieu na la besoin de déranger Mathieu te l'héros aza soki na likolo kuna zo la soki l'héros azo sa nini comme ça zo visiter soki Simon Pierre soki nini non déranger bango te ko ça ba référence ya makambo bango basala ana tina ko Mathieu kuna tu asolwa ki boy bala Ninive ba yaki bazongisi na mukanda nzambe na Exode balobi tala référence biso siko to sala troisième testament ya Saint-Esprit oyo to sala sikoyo ba ko ya ko tanga nde biso makambo to sala lelo. Donc, ceux qui biso to sale forte, totika ba trace mo ya malamu, o bato ba koya sima. Baza na facilité, baza na ba repère moko rapide, o ba koye ba vérité ya malamu. Donc, to ko sala musala pam, ya pamba. Ozomona. Donc, l'héros, il faut sala quelque chose. Oh, mozo mkanda nzambe, moni na mkanda nzambe, zongi to boy mutata mkanda nzambe te. Mais to lo ba, makambo zo déranger biso. Oyo izo déranger biso lelo nde. Oleki liboso ya bato, ozo ba. Bon, allez, les lois, c'est que maman me trouve sur la soirée. Bon, allez, tout le temps, je suis bon, les 10 commandements, les awana, les awana, quoi, ceinture. Moi, je suis là, la ceinture, hein. La ceinture, c'est quoi, l'église bossa bateau, hein. Tu vois, tant, l'église bossa bateau, c'est quoi, moi, je vais expliquer ma tête. Bah, ici, maman. Yo, tant, on t'a expliqué, madame, il faut expliquer, hein. Au moins, il faut limbo la matérie. Autant que ma version, il faut limbo la verser. Tu vois, il y a confusion dans moto. Il y a un matérie, matérie, et ça, o te ya batu na makambo ya mabe o ezo ko sala mapo mukili ezala malamu batu ba vivre na mukili ya malamu esika batu bazo sala na mabete esika batu bazo salisa batu ba na pasi voilà mate ya ngwana soko na exemple ya Bible ya kala o batu basalaka contraire o laksi bango tala batu basalaka batumbaka bango voilà mais siko ba che confusion na mutu ayo yo siko fo limbola o moni ndeko tangi nani apocalypse wana limbola fo limbola siko apocalypse siko amona kota tanga bi ange abimina lipapu achebo esusa na ba étoile soki ba utiliser ba terme ngani ya kawana tu vois bon sikoyo bon moni tutangaki na to banelaki na psaume hein moni psaume eza banzembo te banzembo na sikoyo lelo biso na génération ya lelo banzembo ndenge sikoyo banzembo amazo batazo bandela bandela sinde sikoyo banzembo sikoyo eza sikoyo banzembo zoma banzembo kati biso sikoyo toyemba yango na koreki na jeteki apart faki kaka babeta yango na kobeta me biso toyembaka yango sikoyo na tanga kala sikoyo Salomon ye sikoyo Salomon abandaki kokoma mpo baton bagame nango nyonso ekima yango na kati sikoyo biso sikoyo ezaka bien sikoyo toyembaka banzembo toleka sikoyo na Exode boya Exode sikoyo
eza sikoyo tala kaka exode eza lokola escalier ozomona escalier omona solo kende na kotala château rouge wana te bon omona sikoyo eza na building moko ezalaka wana ezalaka na escalier sikoyo escalier wana sikoyo soko mati alors comme na 10e étage nango sikoyo alolembi sikoyo ntango olemba sikoyo tali na se ozomona bato mosusu batikali kuna bon imagine sikoyo ke escalier wana likolo moko ezalaki ya kosala lokola ozoyoka mpasi okomata sikoyo escalier te donc et puis eza lokola mpe ceinture ozomona sikoyo ceinture soki oza na ceinture olati ceinture na loketo sikoyo soki ceinture sikoyo eza te sikoyo temi liboso ya bato pantalon ekokwea non bon sikoyo soki pantalon ekwei omoni sikoyo bato bakomona soki bato bamoni ozomona teke eza mabe ozomona ngo te sikoyo ye moko sikoyo azoyeba te makambo azoloba azoyeba te ndenge azokendela parce que basi batie na motu ke matei ezalaka na baforme moko boye aza na confusion na motu or azoyeba te ke matei eza fo olobela réalité ya makambo oyo oza kovivre na periode wana oza na pasi mboka eza na pasi nini ezosalaka bato bazala na pasi peut-être ezali mpo bato bazotosa so nzambe te tokoki na bible okoki kozwa passage moko boye ke bato batosaki nzambe te conséquence na bango ezalaki nini sikoyo tuyenga ntango obaluka so na pai na biso lelo biso tozotosa nzambe te voilà fo ozwa réalité biso sikoyo bakimbangisa réalité ezani manque amour toza na bolingo te normalement motu soki aleki liboso ayo te afo matei netournaka sur wana etournaka wana parce que yango makambo toza nango lelo na ntina ya manke ya bolingo yango toza na etape toza nango lelo bato bakowelana makambo papa alobaki totosi yango te mpe kozanga kotosa makambo bapapa balobaki bato ya 3 egala 1 baza koteya bato basala makambo oyo kozangisa bango bolingo babunda contre bandeko na bango est ce que eza na ntina ke okende onyokola match ya bato pamba non nde nazoloba makambo nazoloba natangi kutu natongi bamatie mingi te awa ozomona eza na likambo na likambo ezalaka na ntango nango makambo tozoleka awa eza bato baza intimide ezala bango baza na 26 ezala baza na 3 intimidation wana sikoyo bakomi lokola neti kobangabanga okoloba likambo te keba lisumu soki olobi oyo eza lisumu kosimba kuna te eza lisumu kosimba eza lisumu mais oyo ezomonana na miso eza mosusu botie bato na position bazala lokola bahypocrite azoyeba bien ke décision oyo ewuti na nkamba papa atiki eleka mpe peut-être asigné soki pa asigné te mais papa ayebi ozomona exemple ntango makambo awa ezalaki awa ntango toyoka yango na internet awa toyoka yango ke bazotanga makambo baza kohumilie moko ya mwana ya papa na nkamba kuna akosi ndenge eza wana akosi aza lokuta boyeboye papa afandaki wana azoyoka bango baaloba ozomona papa afandaki wana ayoki bango baaloba papa alobi na ye esili ozomona ayoki azoyoka bango bazoloba donc tozozwa makambo eza ke yo moko ozomona ngo eza liboso ya miso na yo wana lelo sikoyo boyoki katembo awa te katembo atangi nkoma papa combien de fois soki 11 wana asala référence ya papa article lukutakano na makambo ebimi kuna babe ya papa te mais tala sikoyo na kati kuna article 22 ezolobani bato oyo bazoraisonne batravaka ndenge wana neti yo ozalaka na poto awa oza censé ya koraisonne na vitesse moko ya ndenge wana talela makambo mpe na baspe nyonso eza ya molimo oza mpe na nzoto ozovivre na nzoto mpe talela yango na baforme nyonso comme ça okoyebaka oyo eza bombe oyo eza bombe oyo oyo te oyo oleka te oyo yango te voilà nyonso ezomaka yamaka molimo tika yango yamaka molimo yamaka molimo oyo keba yamaka molimo mais biso ezomona ke mokili ezokokufa na miso na biso soki 16 ans soki 40e année yango oyo baséparation eza kaka ezokone kose multiplier bino bokokamwa te ke ti toza awa bokoyoka ke toza na 2018 papa Simon Kianga na lobaka yango ke azobanga bowumbu wana ya 300 ans papa Simon Kianga na lobaka yango naza kobanga bowumbu ya 300 ans ozomona bowumbu azobanga na chaka na video moko wana lakisaka bato bomonaka yango bowumbu wana azobanga eza ya 300 ans donc bosepare biso te mpo nga nazobanga bowumbu wana ya 300 ans ozomona mais biso tondimi na biso ke tozala na baséparation malgré matei oyo papa ndenge nateyaki biso donc senge na yo tata yo mama
Obengami était moi, papa Simon Kimbangu, le 23 décembre 1990. Soko zali na mutu oyo boko kanakate lukanzila. Lukanzila pate bo lokaka kanzila pate. Ba oyo bazana bango batwani ngumate alingi na ye ko zana yo kamara tedi kambote. Kasoko yo ibiete boko zala kanene kambo. Ah. Soko bo mona bulimi sangai pamba tete ko kanakana yote. Limi sangai banda lelo ngai na zali kambo. Pe soko ya kangi mutima na ye wana Italy. Kasi yo mwana papa Simon Kimbangu na kanisi ndenge to kuzala kana papa kolutu na babu pambanza nanga ye na kanisi bola na matami ndenge wana ezale nanga ye ekuzala nanga ye sengo pate to kota le 1er janvier nazala ko mona kabatu mususu bakulu barakate kasi bazeli bada papa Simon Kimbangu mawa mutu ana bakulu barakate kupesa na membo tete kasi bazali kimbangiste ezale nyongo bolingo izali kamoko munene yango to check yango de boso soko bolingo izalite okoto sanu mi bekote soko ozana bolingo te okusala pene mi salate voilà donc à partir na suka soki bolingo ezate okoto sami bekote soki bolingo ezate okosala na pe misala te bokama te mise esilite kasi te bolingo ezate soki bolingo ezate okotosa mibeko te okosala pe misala te nkamba 3 égale à 1 échec na échec po bolingo ezate eza likambo akamwa te tala nombre ya bato nyonso baza kuna lokola bolingo ezate misala pe mwa esalama pe ezate bokosala kaka misala moko bo neti payote kaka motu moko boye awuti asala na McDonald akokende kaka tongi kaka na mboko na poche basali mwa payote moko amokuse kaka ya moke kaka boye kaka na zamba payote moko paulo kaka mwa vert blanc ali ekoki kaka wana alors sikoyo motu mpo azomona ke tozotonga nkamba biso tozotonga nkamba na 2018 tozotonga nkamba donc tosali kaka mwelo mwa mokuse kaka boka ya moke kaka ata gratte-ciel moko te immeuble moko na nkamba oyo tozomona ke immeuble eza nzwa mitinu oyo bapapa basala na ba 1900 oyo tosala biso nyonso na ba 1900 lero wana lingomba baplace mosusu na kisasa bamandalala eza nano na kokamwa teke na baparoisi ya 3 égale à 1 bele mosusu komona oketi lelo mamandalala ya kaka eske bozokamwa ngo te nde lero oyo nkamba namonaki baimage ya nkamba bafilma na drone na likolo boye sikoyo soki ozwi foto wana ya image wana oye ozolakisa motu mboka nzambe motu wana akomona ondeni normalement lelo nde eza bagratte-ciel botala na mwa ta moke bandeko ya golf na ngola kuna combien de meuble batelemisa wana oyo na moke kaka mpo bato mpe moke oyo ke na so multiplier na nombre ya bato okomona ke fo basala ebele parce que baza na bolingo soki bolingo eza to kosala misala te ça n'a rien à voir ke eza na molimo soki na ndeni soki bolingo eza lokola manque ya bolingo yango wana eza bongo eloko moko bokosilisa yango dans 2 ans bosala nango 40 ans ozomona eloko ekosala na 2 ans ekosala 40 ans tu wana est ce que lisumu nini eza na makambo na oloba lisumu nini eza na makambo na oloba ke nalobi mabe esi nalobi mabe to nalobi mabe komo lobi okota na show comme ça explique nga so nalobi mabe eza clair soki oza na bolingo te okosala mpe misala te papa Fumalongo oyo donc nakoloba 42 ans ateyi bakimbangisi alobi na bango soki oza na problème na ndeko na yo kimbangisi oza na problème na moto soki azanaki mbangisi te lobi na na problème soki alingi na ye te tika ye alingi na ye te tika ye abi me yo kimbangisi luka nzela yoka luka kaka nzela sikoyo katembole terminator nzela nini ya luki mpo na ke bayokana na biso na bato oyo balobi ke balingi makambo ya bomoko nzela nini aluki solution zo boza su bakimbangisi te tobengani bino tobebani nzela nini aluki donc ake na contre soko ozalaka na 3 égale à 1 yeba yango lingomba na bino wana mosusu ya 3 égale à 1 eke contre bavolonté ya bapapa nzambe akoko se contredire te maloba na ye etikali kaka yango wana kaka maloba na ye etikali kaka yango wana oyo tozomona lelo eza contre ndenge alobi ke biso ozoloba ke nzambe bolingo papa Simon Kimbangu lingomba na ye ya solo eza na 26 oyo balobi bomoko preuve ezolakisa na misala oyo baza kosala tiko tolobi ke na ngambo wana
lokola bolingo ezate misala pe ezate siko bino boya ko contredire biso bolakisa misala total misala oyo eza na capacité ya nombre ya bato oyo baza kuna comme ça total ozomona comme ça total misala oyo eza na capacité ya nombre ya bato baza kuna parce que papa alobi soko oza na bolingo te okosala pe misala te papa alobi ke azokamwa ke kimbangisa na kimbangisa balobanaka te babi non ekozala te to Katembo depuis 2002 akangisa bato enemi ozomona akangisa bato enemi tolobanaka te tobebana matanga aoya te banini boye aoya te Katembo na ide soka utaiwa po leo soka na sondo mona pe Katembo te peut-être soka abimila soka pe abimila ka lokwa liye boye okoyeba pete parce que liye bo pe manango ya omo ka tout d'un coup Katembo abimika ka Katembo ndo sasa bato bato atuwa wazo banga Katembo wayoka on po Katembo wayoka makambo ozomona sikoyo bato mosusu boclassifie bango ke bazala kimbangisi ete balongwe libela mais église wana bango bafabrike église mosusu papa Simon Kimbangu kyanga na bandeko na ye ya 26 bakozwa ndeko na bango kuna bino bokotikala na bakatembo wana boyo bakango wana bisu bino parce que papa Simon Kimbangu kyanga na bandeko na ye ndenge nzamba kangisaki bango esika moko bakotikala ndenge wana bolinga te bakotikala ndenge wana obo mona ya nzoto boye eza théâtre bakotikala ndenge wana na nzoto boye bino ne boye bozo ko puye kuna bokotikala na bakatembo kuna na bakatembo na papa Mario bokotikala kuna wana le wana bokoya pete wenga oh ngala nda papa te tikala na katembo kuna bino bozana l'église na bino kuna tikala na katembo botika na katembo wana polere ya koya eza oyo papa lobaki matei wana nyonso bien papa mfumu alongwa te yaki bien makambo alobaki eza clair achaki mai na munoko te alakisaki bakimbangiste nini oyo fo kosala okotunanga makambo yo jomaki yo makambo na solo ba yo zosula ngwa yango na okasi papa mfumu alongwa alobi papa mfumu alongwa alobi papa mfumu alongwa promettre bakimbangiste ke bakoluka yo kimbangiste basimbo na bilamba bokomona ngo papa bokomona ngo donc soki peut-être yo za ekimbangisi obia namoni ko eza makambo lukuta ofai na ndako olobi ka nga makambo oyo namoni eza ndela ngo molimo te erreur parce que vrai nzela ezali prophétie ya bapapa ekokoleka pamba te nzambe soka promettre likambo esalamaka kaka papa diange na babaki conférence nationale wana iloko ekobima kuna te eloko mpe ebima te boyoka promesse mosusu ya papa diange ndawa promesse mosusu ya papa diange na bakimbangisi bato bakutala biso bamoni biso kaka lokola vraiment biloko bizangi ntina kimbangisi oh allez laissez-nous tranquille laissez-vous tranquille mokolo wana okoluka kaka nzila okoluka ndako akimbangisi ezalaka wapi okenda kobetela ye porte na 2h du matin fungulanga ndako pardon ngana na yo tuzana likambo te pardon na kutuna yo mwa likambo okubima kuna ta mosusu likambo soko ndenge nini eseka nini bino bakusambelaka parce que ça c'est ezali monene te baparoise na biso etwini partout sikasika oyo kutuna nga na kati na ndako bokomoni yango ntango wana anzambe voilà boyoki yango siko makambo oyo bango balobaka wana oyo kaka papa mfumu alongwa alobaki papa mfumu alongwa azongisaki wapi yango bolakisa biso tona kolakisa soki boyebaki papa Simon Kimbangu peut-être tokolobaki alere wana elaki mwa bamindondo mais lere oyo bapapa bavivre na biso papa mfumu alongwa alobaki nyonso lukuta na lukuta bamanipulation papa mfumu alongwa nga oyo nazoloba yango ezolakisa papa alobi bakoluka yo kimbangisi te donc eza papa alobi yango ekosalama ntango alobaki eloko te kobima na conférence eloko mpe ebima na conférence te makambo nyonso oyo bapapa baloba ekosalama donc église oyo soki ozomona badésordre oyo olobi ngai namoni ngai nafana ndako ekomo zoba église oyo église oyo azalaka na ye na posa azomanke telema whisky na makoso ya ngulu ozoya kozwa raison atala sikoyo aleka na molongo wana alula yango makoso bien mpenza ngai tozorate mpenza
sikoyo ale akomo décider malembe ngana kozonga na makoso na ngaba na omela na makoso na masanga na ngaba bien pena balera etebo edongo beti mwa moko na yo sikoyo alinga banozongela makambo na ye ya mabe ya kala alinga banota sikoyo faluka excuse makambo lingombo pe sikoyo azoluka nani bakozala na ye longo sikoyo azoluka neti bato aza na moto na ye mo bato basolaka makambo akati ya mabe wana ngape papa simoki anga nakomoloba pe ngai azomela na se sikoyo abwaka ndobo moninga pa banda kojoindre mais oui pe oui ngai makambo église ngai sikoyo aluka nana kobanda liboso sikoyo tozongela biso kako ebiki ngai nazwaki ide na leka mokomosusu na supermarché mikolo namoni ngombe cher mpenza napusa na taba boye namoni mpena nini ko makoso ya ngulu ebele mpenza na pusa neti nazwa boye sikoyo azozela mosala ebiki ngai nazwaki na ngai na makambo eglize koma ngai nazwaki na ngai nazwaki na ngai mpenza nakipe na ngai te nazwaki na ngai yo ozwaki ngai naza kokanisa koto mpo biso taka banema bandimi yo kasi nzambe ayebi bien kamibeko na balingomba nake komi nango boye mpena ngai nga koto dimanche kutu eleki kutu nga kotu nakendeki na nga kotu mingi bana basi moto balaka bongo bana basi mabe na bango ezaka nini bandimaka likambo ya nzambe mbangu bakweyaka mpe mbangu yango monaka bamama baka ebele na eglize ebele mona ta mipiku penda mipiku bandimaka mbangu me oyoka sans personnalité bamama nyonso te bamama oyo balenda wana pena lokola bamama Pierrette na kati ya Suisse bakonzi ya Suisse lokola bamama Liliane lokola bamama Rosette na kati ya Angleterre wana lokola bamama be na kati ya Angleterre wana okaka ke bango pena bamama balenda bazali lokola bamama Laurence lokola ba Eli Makudi na pire mutu na ye nani mami mamionzo bato lokola ba first lady wana mama Fanny donc bato wana nyonso baza ebele oyo kaka bado balenda oko expliquer likambo te donc mwana pa marteau na ndenga mokete donc yo koloba nini donc bazali mais wana ba sans personnalité wana oyoka pena donc okaka kiyunguyungu pena kiyunguyungu donc okaka donc kiyunguyungu donc soko basimbi babwaki kotoyo akei babwaki kotoyo akei babwaki kuna akei nga pena balingombango na bamobulu anafaina na ndako moshere yo kimbangisi mobimba pena afaina na ndako mobulu kuna nga anafaina na ndako wana linga banozongela makambo na mabe ubi esa asalaki makambo moko ya mabe ubi aza muyibi place asalaka ayibaka tiwa azoluka sikoyo eloko moko boye asapuye nango bon nzambe yo bongo yibika biso ya na mboka wakala bato abongo ba message yo balinga koyoka mingi eza ba message ke bana poto bamonaka pasi kondima eza kuna eza esi naona lobaki liboso wana ase retrouve pena oui nzambe ayebiki tokomonaka pasi awo olimbisaka azokende koyiba baveste na magasin bato ozonyokola bato ozokende koyiba moyibi ozomona ngai nakakende eglise ngai nafani na ngai donc personnalité eza te oyoka omona koreki ya kala omona musicien ya kala omo tout ça sans personnalité lingomba oyo kokufa te parce que yango moto kotika yango mama mikala banda koloba te na professeur mama mikala ezalaki nini na profita ba professeur mama mikala na maloba ya mama mikala bande kozongela professeur papa Simoki Mbangu ke papa Simoki Mbangu watu tela abimi lea papa Simoki Mbangu abimela ba mamwilo na loa asali na bango soki une semaine soki 2 semaines soki une semaine alors asali na bango ale nde asololaki na bango wana sa kufi azongeli bango ale abandolo bana bango afanya bango tango monabi na mikoleko ya tokoloba munoko moko na mikoleko ya lingombe kozala kaka moko na mikoleko ya mukonza kozala kaka moko ngai kimbango mwana bakongo sikoyo yo kimbangise yo komi kimbangise ngai na kozonga na ngana église wana ngai et puis pe kimbangise alongwe ake na groupe de prière zoka sans personnalité kimbangise alongwe ake na groupe de prière kimbangise alongwe ake fana ndako ngai na makambo ya badeza ngai pona kwa kende kona ngai na kamina makambo ya bagé botala mukolo ala ozomona pena ozota kiyungu pena donc kiyungu personnalité zate ozomona siko oza na souci ya kosala makambo ya mabe eskize eza mpo bazoyokana te abayokana nano ngai bazoyokana yo oza ambassadeur ti mosala na yo eza mpe yo mpo contribue te okocontribue mpe ocontribue quelque chose osala mpe oyo ya yo soki mabondeli bundela mpe na mabondeli eza bitumba te ngai na kofanda na ndako ngai na kofanda na ndako donc biloko wana yango wana nde place ozali etanke kimbangise fo osala oyo kokosala mpo eza important po papa Simoki Mbangu atindaki yo na mokili oyo na mission
yo za na 3 égale à 1 yeba ke ba déformer déjà lingomba basi ba changer makambo donc ngonga yango yo oko décidera déjà parce que boko koma lokola na Corée du Nord 3 égale à 1 bino bolobi babenga bato ya lingomba ya 3 égale à 1 biso tokobenga bino sikoyo bato ya Corée du Nord oyo bato ya Corée du Nord yo bato ya Corée du Nord kuna par exemple baza libre te donc okosala ozo balko bakomona ngamba Corée du Nord donc biso sikoyo bolobi bato ya bangomba ya 3 égale ya 26 biso kobenga bino bato ya Corée du Nord zomona oyo bacoréen donc bacoréen bazobanga parce que bato ya bacorée du Nord sikoyo azobanga akosala likambo te bakomona ye so bosola pusana ngo misiba bakomona ngai akatembo akobenga na ngai na église aho bakomona ngai nalingi na baproblème te mbali pusana kuna mbali bayo mbali nalingi na makambo te mbali ouais tokomi lobi so ezali so ye monene ezali tokozala na bato awa tokosola lobi bye